Kita cameraman na zo zo ngwa pesa bino muneza tandeza bato osani bato onya takoma nani omuneza bato babindele bazotambola sikomoni devoir ngala la sabana kini mo devoir la sabato ina na émission la o ba l'accent boui na ba mongol ba na étoile oui mongol sankara de kuta mongol ndeni oh azaka mongol itala na katsa za na pota na katsa ba mongol ba pota ba kalangwa. Qu'est-ce qui se passe na bana wenge musique à maison mère bino na sankara qu'est-ce qui se passe sankara utabia tanga ta komona bino te tenga pe na niveau na été oh ngape otanga komba Noël nga niveau na ngai nga niveau na ngeza Noël ne nani oh ana yo senga bilamba na mo fleury oh asenga ba conseil pa kofila makama musique oyo kofia fula okese na ye asala okese na ye omoni ki ana niveau na te po ko tanga na komone te oh nataki komona Noël ngana solo Noël ngana yebi soki Noël lo oyo yebi ke oyo yebi na moko ngana so oyo yebi na mutema na yo ngane na lobela de Noël ba viviera mbo tindi bino to nde nga kofia ko tinda ngate nini kazi nga kofia ko tinda ngate kofia ko bangelo tinga na ka soda DSP ya kofia lomide donc avant bombe ko mapa kofia lomide ko me pananga donc makambo tuza musu mongola sala kofia lomide yebi ngoti oza no bilamba or o kofi non la na fois otenga ite o pena message diamant mute sala ki ango tala na sima diamant kamera yo sa mona ngo moni dino ko ede biso site oza maison bato tu basala diamant bato basala diamant na mboko Congo ba basangani beli bakida ba Amerique bakesa la kofi bilamba o yango OK ça va or après sur le ngolo ke bomba ngo tukebeta le 30 juin gospel bomo na fiche de communauté eza bana wenge musique 4x4 BCB bonga na yebi yango te événement munene bato baozela kale o baozela événement munene saka ke confirme de disque ne les gens ne mutezo bima ngala yebi na ngango te esa na événement te événement ni ya baketala nani ko événement ça lelo ko baketala mun événement des a o fala ko betala martyr eza génération sika fala zo betala martyr yango des événements fali les événements bon les événements ka wenge basangani yo moni pancarte ni ya munene na ville kasi bano lotambola na kitabo magazo moni pancarte ya nini jour on est comité là et comment arrêter la publicité bana avant. Vraiment, vous êtes partout dans le monde, vous êtes internautes, vous nous suivez. Déjà, on vous dit bonjour, bonsoir, tout dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre cette vidéo. Donc, je suis Victoria Labombaski à la présentation de cette émission. Vous avez suivi très bien que je suis avec Landry japonais, qui il a dit qu'on l'appelle soldat. Il y a un soldat à Bouka, on me dit. Il y a des Rambo aussi au Lomide. Donc, il est bel et bien sur ce plateau avec moi. C'est avec lui vraiment qu'on va vous tenir compagnie et surtout n'oubliez pas, abonnez-vous massivement, abonnez-vous sur cette chaîne Victoire la Référence Télévision, ça va me faire énormément plaisir. Déjà je vous dis encore merci pour votre attention. Je suis avec mon invité, déjà Tobeta ma solo et actualité le juste là je vous dis bonjour Landry. Ouais bonjour mère Landry japonais. Nga mimi na lingaka fu bana Landry japonais soldat d'esprit libindi moko ya Koffi Olomide. Vraiment tika na kineka na yomba surtout likamwana ya koloba na mwana za mo kilo ana po pesa li vidéo boy koloba vraiment ça non normal eza njo tuna ba Christian Impact ba no benga papa na PSP Christian mo sa pembe na kati Impact donc yo asimi ba mbutu pena servir la voka na kati Impact bongo Christian na PSP mbota to ba benga ba normal kala to no benga ba soda kala ba soda mo buta kala no benga ba nani ba DSP libindi moko o ba longola moko donc elle wanga pesco soda Koffi Olomide soda d'esprit libindi moko et non normal en tout cas wanga no kuka na oluba yo kuka mais o mesana ngaka o mesana on bien ba Landry japonais soda d'esprit libindi moko et ça non normal c'est pas grave voilà Landry japonais bimeli wapi bo ça fait un temps hein tout le monde resouté na zaki na maki Landry japonais zaki na maki Landry maki ba voyage na zaki na bangola langa tutambola tambola makamuna na boya na kangala nga ba président na biso ba ya mboka na biso bandoki na boya na kangala nga Koffi Olomide ndoki ya Landry japonais déplacer ki na ye siko Landry japonais songi ne mboka Landry japonais pour tout comprendre simbité kuna de sali makasi na to lukande vie ya ngamoko na to luka vie na ngamoko ya ngamo pona ko makali me na ngamoko nanu na to luka makamuna ngamoko après ngamo esimbi na ngo ya ngomo na songi su makamuna na continue siko makamuna ngai donc ndeto toza boye to ba Landry japonais pas ça outil
makambo so pepele ki to mbi bana ngola ba otana nga bigela ndi japonais soldat d'esprit wana batutu bayebi soza bandeko na ngola ba oyebisa yo landi japonais na ngola kitoko landi japonais calme donc makambo na ngo de bien to sepeli komona yo danser moi mikolo ebele depuis 2005 6 depuis 2006 6 2006 donc 12 ans on a sala oui au point où ça la fière KO ngai 12 ans après vraiment kozonga non peut menya le quadre pour azaki ndeni peut menya verambo ça fait un temps to ebiki landi japonais beno lo moi quartier latin ozali fina profiter siko kozonga na ono verambo ya mbaki ndeni on fait un benga kitoko moni ba vidéo te il moni ba vidéo te ninge renie munkini mwana ba komo tiale lo ba komo lo étoile o boye boton landi japonais yaki donc la fière ya minga kitoko vekuta leli mabe vekuta bimisima ya misu pecho kenda wapi osalaki wapi vieux ozalaki wapi bamongole balobana nga yo pino ozalaki wapi lelo landi japonais moya yede omwiti makambo te komi carré merci beaucoup tokota déjà na vie sujet na biso tobeta masolo actualité toyeba quand même masolo ndenge ekende likambo oyo ezosala bena bato mpasi mingi komona vieux rambo en tout cas na bien yange légende Koffi Olomide légende ya makasi ya lelo te donc asala no fierté ya mboka na biso en dehors de tokena bacameroun na bapays non ya afrique oka baokumisa Koffi Olomide donc tozwa vraiment feedback esala biso plaisir ebele mais Koffi Olomide sutukeli eloko moko oyo akoka osutukela te donc eloko moko boye oyo esi et donc ekitisi vieux rambo eloko lokola étoile wana oui c'est bien bon Koffi a mérité yango soki toke na logique a mérité yango mais Koffi azalaki wana te na kati étoile sikoyo kobenga presse bato nyonso to baya koloba étoile oyo ye aza na ye te esalaki bino ndeni esale ndeni vie suzukeli ngo na nini kasi po Koffi a vérifié te mais la presse bayeba bandi kolobela bakongolais yo nyonso po comprendre pe bien bakongolais no to bafungola matoi ero bayokanga ntango Koffi Olomide otalaki video na Koffi Olomide asalaki Koffi Olomide ntango asali video alobi ke nayebi te nga moko mpe nakeverifie yango nayebi te me nafani nanga na ntongo namonaka moko ke fani moko azalaka na États-Unis biso mo toyebi yango déjà neti biso balandi japonais to banego neti nga nayebi na makambo wana nde esalamaka nyonso tu moto asuka oyo bauti okole ko eza nani DJ Kale toyebi yango déjà bien est-ce que Koffi Olomide na niveau Koffi Olomide akoyeba makambo wana te biso tu toyebaki na biso yango même na Afrique mobimba awa toloba na Afrique mobimba awa na bamise tu ya Afrique na bato te mayele tu ya Afrique nana yango abimisaka ide ke amona ke ya moto ya bango oyo bakomolobela eloko étoile na bakomolobela yango nani aza te eza fani moko afandaka na États-Unis fani moko Koffi Olomide afandaka nde na États asepeli na ye na ndenge na ye na moke oyo azwaka na ye na ndenge mpo asalaka na ye amoni ke nga mpe soki naza na mbongo na futa mbongo na ngai ebele mponi batisata Koffi Olomide mpe bongo asali eloko na ye bongo asali bakomi Koffi Olomide mpo bakomaka mpe yango mwa des édita mwa des jours basalaka yango fani moko asali na yango akomi lekoma Koffi Olomide atindeli yango ko atindi yango ye moto apiblie yango tosepela te bato bakomprendre ke étoile moko ezalaka na Congo ezala nini Koffi Olomide esala yango normal bon soki tolandeli na logique selon ndenge mpona moto amérité étoile wana esengaka d'abord fan ka ndenge olobi et après la concerné ye moko motu wana lokwa Koffi Olomide il faut ye moko mpe akofi mpo ye moto akoremplir maintenant Koffi Olomide amoni ke eza bon est ce qu'il fallait abengisa parce que Ken Piana alobaki yango bien Ken Piana alobi ke viera moto atindeli yanga wana ba 5 heures nde esengaki toya après tokuta so ezalaki bongo kofaka aloba non eza baposition nango te nayebi te moya bete so nango sikoyo à part bamisere États-Unis na tobeta bamisere États-Unis wana yebisanga mise nini oyebi oyo oyebi na Afrique mobimba na Afrique mobimba oyebi oyo ayebi makambo ya étoile wana donc bino ezala légal te mais du fait que nani tipo na nga langue japonais ta que soldat d'esprit na yebi na ngango na yebi ke pe Koffi Olomide to na niveau na moni niveau Koffi Olomide akolinga te ke loko mobo apesa mbongo ye moko te mais est-ce que ça la mabongo bon ba sala mabongo pour ba foler ba mbongo na ba ba nango mais Koffi Olomide ko sa bongo te lo ba muti bo ba futele mbongo ninge fani moko abimaki bongo o comprendre fani wana na lamusi batu boye ba étoile moko ezaka na Congo ezana ni Koffi Olomide omoni ngeza et ça pour le bongo et ça pour le bongo lelo sur l'Afrique l'Afrique mais maintenant bino ba journaliste botanga ebele bino to boyima kamone ezalaki est-ce bona olobelango bona olobelango te bokomo olobelango kwa yani
po to moni Kofi viera mboye na ngombe na ndenga mabe lelo komi lelo o étoile kingani na ba mongol ba na étoile oui mongol mongol sankara de kuta mongol saka mongol ndeni oh azaka mongol tala na katsa za na pota na katsa ba mongol ba pota ba kalangwa ba mongol oui ba mongol ba tola de soto ba mongol na yo yeka lelo na yelo ke na zalaka déjà ozaka sute ngasko na yebiso ke mongol azaka na pota moko awa tala e bien nese ba mongol omoni ese we omoni video ya Koffi Olomide ndengesa omoni yango te omoni ndengesa otali mo déjà wala étoile to video otali yango video nango otali yango la laksango la kisa biso pona za nango la kisa biso tala video nango zero tala po kasa okolo zero tala video nango otala video nango otala ngo ndenge ezali ya en tout cas fidèles internautes atana yo loba wana yo loba wana nala so video nango ndenge ezalaki video nango ndenge ezalaki omona ndenge ezalaki na video ya bato tu oyo na tu ba oyo bato tu baosala na Congo oyo bato tu bakomi bongo namoni mpe pauvre mélodie batie pauvre mélodie mpe namoni batie étoile boye batie mpe bongo omoni yango te zala lakso video nango ndenge ezali tala video nango ndenge eza omona ndenge ezali video ya nini ya étoile omona ndenge ezali eza video oya biso eza photo eteta cameraman azo ozwanga yango na opesa bino omona eza tande eza bato basani bato baonyata komba nani omoni eza bato babindele bazotambola sikomoni devoir onga naolakisa bana kini omoni devoir olakisa bato aye na émission na oyo balakisa nde boye balakisa nde boye oyo omoni yango moyiki eza video nde bato baotambola oya biso eza photo ekangami te eza video mutu mpe na si yango azolakisa pena bato ndenge atiaki kombo ya Koffi Olomide na esengo nasalaki biso tozolomona yango okama bato nga na okama bato bamona babeni mutu ofani mo asepeli badesine bango Koffi Olomide so Koffi Olomide mbongo Koffi Olomide asa nango so bakepesa na États-Unis na bapesa te mpo batie bahonore ya nini mpo eza nango ntina moko te eza nango eloko moko te eza ke musicien moko so oza na mbongo nde moko ebele osali nini oke wana bacomprendre États-Unis ke musicien oza na mbongo ebele bahonore sans blague pene lobi nango sandwich japonais penza soda ya ça dépend libini moko mais eza nango logique eza pe esali que ndenge lobi la plupart bato pe bayeba na momambo mutu ayeba tongo asatia donc à travers Koffi Olomide on a connu que na Hollywood na nzela wana ezalaka pe il faut étoile moko ezalaka batia bastar batie Koffi Olomide na fin tokoboya bato te bayebaki yango te bato bayebi yango bato bayebi yango ndenge neti ngai naza neti yo mere nozala wana barelation mpe na États-Unis omwa mpe masala mo akangi yo foto moko boye alakso étoile yango mais oyebaki na bacondition oyo ezalaka te même Noël afandaka wapi aza na bandako na États-Unis oyeba ye yo moko oyebi Noël bien Noël oyo ya musicien oyo aza motema mabe oyo biso tokasaki Noël aza lokola ambassadeur de la paix mais soki azala ambassadeur de la paix aza ambassadeur ya haine Noël onga nazoyebisa yo tala sikoyo ndenge asali mpo nini Noël aza motema mabe na Koffi Olomide ye mutatindaka bana na bango Koffi Olomide azwi passeport rouge bazwi mwana moko akesi ba passeport akesi ba prochette na nini na nini akesi ba prochette na nini na Gambela et na pongo abi atie wana pa lati passeport rouge batie Koffi Olomide ambassadeur esu bango na wala tini bana naye baloba boy zana biso clair ko s'il te plaît oyeba te landi japonais oye kana makamusu ya ba Noël nini atinaka bana toyebi te nga na comprendre Noël kuta fana na États-Unis Noël kuta fana na États-Unis aza la famille des États-Unis pour ani bako revete batia eta ke attache musu na étoile wana nga po na étoile na zomo ngo sengo lelo bimisi bato belé Koffi Olomide bako lobela ye mutu ta komika nga na étoile o mutu ta komo sala boy bilo baba se komela photo le ko mo tia étoile mutu ta les étoiles ba biso des étoiles yango zo mona étoile et ça Koffi Olomide muta publier yango te la page ya Koffi Olomide o mona yango te na nia Koffi o mona yango te journal ezaki le 25 à mois o eza shunga na yaka shunga na kotaka lupanga mo frère shunga na zongaka Koffi Olomide publier ka makambo nanga vraiment aloba lelo ko moko te et c'est normal même les journalistes to minene ba oloba o bakango ba kango te oh basimisi touchani basimisi touchani batu basimisi touchani ndenge nini et ça bien fait ndemo ka sepela ka sa neve mo konti bongo eloko mo bien lelo pe bato mo lobela ba et c'est ne ba lobela miseni na Afrique miseni ba lobela oyebi na mikolo ni to ba actualité mususu elande ke o ba lobela ma étoile na même miseni Afrique ni ngai ba kango asala kite
Kofi Olomide comme babimba comme lobelai et cette qualité ça bien lokama bien et c'est comme bien salama que ça bien le batelu comme Olanda souffler l'équipe et c'est bien pour nanga. Merci beaucoup. Tomoni kana ba fil d'idée ne to OK na ngone makambo ekendele. Tomoni ba tebele ba bimi pena ba étoile tomoni ndeko na ope sankara de tout tapé à étoile na écoute. Yango ngana beteli wa zela ngalo to sola. Fait likolo. Zela. Pour dire que étoile wana mudu so to ko sala. Si ko ngana comprendre que bino entre vous qu'est-ce qui se passe? Zela na l'action ngona la bana l'action ngo déjà. Na siwa ndenge sali. Ba to wala na biso wa mona yango. Na lobi na yo tala boy. Tala awa. Étoile to eza auto mona étoile la Kofi. Auto mona Mike ya Tyson. Auto mona wapi trophée za likolo. Ba to atambola na étoile la auto trophée wapi. Yango wa trophée. Ouais trophée. Et tant que fan peka yaka poser trophée. Ba tia kate za la raté. Et ça la question au fani na ba wa yeba ba longo likiti po ba pesi yo trophée na yo ya. Ba pesi yo ni brevet nango, ba pesi yo au fani yo mona kiti o be ni to yebi yango nyonso. Ko fe mi daza misia o abimisa ma mebele. Ayebi makamuto le karakuna. Ayebi ki bafutela yango pe mbongo. Mais ko fe mi na niveau na ko futela yango mbongo te. Fo fani mo ne mtasala e cadeau bongo. Après c'est les mbongo ya e kala fa na kiti. On to mone ba Snoop Dogg wana. Snoop Dogg na Kofi quand même. Kofi aleki. Aleki. Kofi aleki Snoop Dogg. Aleki. Aleki na ki les jeunes na ninga ba Afrique. Oh Kofi mi aleki. Nini susu. Oh Kofi mi aleki ayemba ani. Na ko yemba. Ah. Na mbongo pe Kofi aleki. OK, aleki Snoop. Aleki. Aleki na nyoso. OK, voilà ça l'arrange de. Kofi aleki. Mais merci beaucoup Kofi à les jeunes. Aleki na nyoso. Azo représenter vraiment la Kofi aleki na nyoso tu Kofi aleki na koyemba, Kofi aleki na charisme, Kofi aleki na koyebana, Kofi aleki. Sinon ça ngabeta la kinya obeta ti, obeta wapi. Nanga ya hotelai. Ah ça dans soupira mais Kofi monsieur obeta obeta. Kofi monsieur que les États-Unis na mboka na bango obeta na salle nota gaya. Aleki. Kofi aleki musika. Merci beaucoup. Wana to komo kende sunu kana vif sujet na biso. Landry Mikolo to comprendre teza yo ezana merveille rambo aza confort na yo. Qu'est-ce qui se passe na bana wenge musique à maison mère bino na sankara qu'est-ce qui se passe sankara ku tabia tanga ta komona bino te tenga pe na niveau na été on ngape otanga komba Noël nga niveau na ngai nga niveau na ngeza Noël ne nani o ana yo senga bilamba na mo fleury o asenga ba conseil pa Kofi na makama musique oyo Kofi full orchestre na ye asala orchestre na ye oboni ki ana niveau na te poko otanga na komone te o ete ko na Noël nga na so ba Noël nga na yebi so ke Noël Noël lo oyo yebi ke o yebi na moko nga na so oyo yebi na mutema na yo nga ne na lo bela de Noël nga pe mongola sana niveau na ngati te mena mito to lo baba bisaka d'écoute domestique riche ba mongo a bien stable et tout yo zo ko ke ba programme kutu ba bilanga japonais pousse oyebi muto aza calme oyebi ninga sala ndeni yo mona bana sankara na ndaku na ye alasi bana na ye nalakso bana nanga tosala mission na ndaku nanga yo mona da bana sankara na ndaku na ye yo yebi mwasa sankara oh ouais ça vie privée kasi yango ba yebi so vérité yo yebi mwasi na ye te biso to ba ka osa yo mona da mwasi na ye mwasi na liboso ko mene muna mongo aboya ye na poto o amema ko amema na kini o ba mema compte bangulo pa ya Noël Noël do bando yo bana betela yo yo mona da Mongol Sankara asale mission de na kata ndaku na ye a présenter mwana nga liboso o mwana nga mibale nga ndaku na nga yango mwasi na nga kitoko afala sabongo riche ala sabongo ala se da ndaku na ye ala so wali bana la silo costume kwa pe ba costume na la taka nga ko la tango te Landry wala ba costume ala taka omoni mutu akufa bi na mort omoni longe mutu abimisaka na mort yango to mona ke ala taka yango wana tuna batumba ba yebi yango na kata epansa ba yebi yango ba biviera mbo tindi bino to nde nga Kofi ko tinda ngate nini kasi nga Kofi ko tinda ngate Kofi ko bangelo tinga na ka soda DSP ya Kofi Olomide donc ava bombe ko mapa Kofi Olomide ko me pananga donc makambo tuza musu mongola sala Kofi Olomide yebi yango te ngani muna sala ngani muna yebi yango ngam na yebi yango na Noël ngape na utake Noël vile internautes nde omebi na mana lati o nani taso kaso yo ji o nani oyebi o nani on dirait vieux Rambo Kofi o za no bilamba o Kofi no la na niveau o tenga ite o pena message diamant mu te sala ki yango tala na sima diamant kamera yo so mona ngo moni jino ko ede biso site o za maison batu basala diamant batu basala diamant na mboko Congo ba basangani beli bakina ba Amerique bakesa la Kofi bilamba o
yango OK ça va or après sur le longola ke bombango OK wala uti na ngomba yangola kuna te we uti mu libanda mboka we uti pena na ka uti pena libanda donc ngana esi yango bilo ba chere za na kati ngala kosesa ba dia me kote ba dia matifia ne to basangani ba didi kinwani ba tsa chombala ba vena biso ba Dauda muchoko ne ba ono to basangani te to pesa kofi lo mi de respect to sele la mamo pe ya or ala tara pe azara la ngata la ni japonais soda d'espala tara yango omoni ye ta kofi vraiment mais la ndisi konde to OK nango na liro to OK na marambo yo Vieux Rambo a soutenu parce que le 30 juin awa concert munene betama réconciliation wenge bana wenge tout ba beta na stade Martyr Vieux Rambo a soutenir bango siko yo comment te ko yo chama perturbation na mambango Vieux Rambo a soutenir ba petit na wana wa yo mo vieux wa via utile libreville te alors ba déjà que a soutenir bango mais ça ba il soutenir mais ça là ba mutolo ba bongo via soutenir ni ayebi que gospel mu de beta le 30 juin faut le bien gospel mu de beta le 30 juin gospel bon mon affiche de omonite eza bana wenge musique à 4x4 BCBG bon ngana yebi yango te événement munene o bato baosela kale o baosela événement munene saka ke confirme de disque ne les gens ne mutezo bima ngana yebi na ngango te esa na événement te événement ni événement ni ya baketala nani ko événement ça loko baketala mun événement des a o fala ko betala Martyr eza génération sika fala so betala Martyr yango des événements fali les événements bon les événements ka wenge basangani yo moni pancarte ni ya munene na ville ani olotambola na kitabo magasin moni pancarte ya nini jour on est comité là ekoma ate bapibise bandaka fan eza événement ni ngai ebe événement te événement munene eza ke réel euti ozwa coupe événement munene eza ke yo kofi oyo mina sobimisa les gens ne kala mingi te mais événement nde yango wana bo événement ni oyebisanga événement ni événement bamise mosusu basala na basila neti moto oyole mela bina fila aleki ye siko apparemment on peut si position moko boye ne tokende mais nga position on peut se ninga na de quartier là tiens nga na mwana soutenir ba quartier là nga na za mwana nga na za kofiolo mide nga la ndi japonais nga na lokwa ndeni omoni ba mise to quartier là te ba longwa wana nga na lokwa père na bango nga na lokwa mwana ko nga na lokwa kofiolo mide nga fona batela bango nga fona soutenir ba mise so quartier là te nga ko soutenir ba mise ko kese musuti kwani na soutenir ba bina file uta quartier là te o bo bina file sa mise na oh amise Fabrigas la maison mère ya okeseni maison mère bina fila za mise ya okesena bangwana te bina fila za mise ya Villa Nova kasi Fabrigas amona wenge musique maison mère c'est ce que mabeta siko bina fila za mise ya bangwana makam otika babilo ko wana yo kana biso batebe ba comprendre musique na ba osala lemba ya pamba ba komisa basangani ka biso to bana boite loba bi makam okesena oyo moko nanu neti bina fila loba makam okesena ye moko emela ko okesena zakani siko yo na emela problème ni oza problème na emela on a la problème ndeni dans la première le moment te mise moi sila na bina fila leki aleki na mbongo aleki na oyema mote na tina ngamo na quartier la tête pour le niveau quartier la tête okoma kututé ni mise na biso ni on comparer na emela to leki ale ba moto ba leki olongo banani donc siko zela na onakende no malembe to ke malembe penza landi siko na liro yo nde makambo ndo kendele kala mingi te awa la semaine passée tokaki fali pupa na Emilia moi tiraillement ezalaki ezalakuti bino siko seke bino bozo puye fali mamba zo sala mais ngamba kamuti ofala osala ngana mwana na bia ngani ngazana fala za mwana biso fala za mwana biso ngalo osama mutu fala osata msu mais bato ba comprendre pe fala za na niveau ta ko bunda na Emilia boete poani yo kana poani esika fala zo tambola ne esika mwana na zo tambola eza différent Emilia ne obenga mwana ana mkoloni na âge na expérience musique ya bon mkoloni ndo pesa respect yo kana bisao na musique asala nini te na expérience ya nini asala loba na sa musique akala batata kala expérience ani fala asali mama dazi abeta wapi wenge comme musique azana disque wapi ka musique akala ti bo musique alelo ba mo ba bani makamuto sala ba 25 ans mamba kala ti mamba lelo te me quartier la tête wa mamba kilelo même kufa kana kilelo fabulous akolukai naza olukai ba mise misi o nani o masa Tanzania Diamond na olukai mote konfesa ka mamba sika ya kilelo me bango bana kilelo te mwana bino kaka akala mingi ta uta ko luba awa na Afrique na Congo mobimba ko représenter na kene ko représenter RDC na CAN amone ko fite
pourquoi le baki mutu muso azata pa ye yo soutenir ye mutu musicien fali pour pas musicien fali ninga yaki na kanya na sa ninga yaki présenter bongo tanga ko présenter ba to ba no lo ba bongo ba to ba pesa ki ba no site ba pesa la ki ba ni asa musicien na uchi wapi auti Congo RDC musicien RDC mwana ya Koffi Olomide mais ye moko alobi mutu azate alobi na génération na ye comparer na Fali te Fala za mwana Koffi même Fali ninga zawana Fali ninga fanya ninga sosola nanga Koffi ako comparer jamais na Fali on comprend asa papa na ye mutasala ye mutasala bongo Koffi on comprend wa kutu koloba no kutango te alobaki na bano batiaka minoko bana ko bana bano wapi bana wengeti ya bino bana wenge donc ya munenga la bana alobani bana wenge mutazate bakobenge kuna po abunda bitumba na mutu moya wenge uyebi yango te bi anniversaire a Fali te anniversaire nani ya Fali oyebi te yeba ono etile lote o bima mona kini te ça non pas to benga se batumba ba masanga basala ba biso ba anniversaire a Fali to benga to ba mutaloba to benga loba to kocha mutaloba bon biso to yebi ti ka to na miso pesa direct ba to ba hotela biso to benga ta moko ya loba pe ayo loba masa ya lobelanga atuma to ya loba ya ka ya loba te polo na polo c'est ça bien mais ya loba polo na c'est ça bien wala go gan polo bien loba siko ça biso anniversaire a Fali ça kana oba ba kino ba loba ça fait rigola. Ah, ok. Faire rigolo. D'accord. Merci beaucoup. On est d'accord na bango. Bon, il tient autant. C'est bon Gogan. Yo ko tshela magoga ko tshela makambo ke Gogan na za maître. Gogan na za danser. Ko tshela makambo te. Atuma tuba merci beaucoup. Voilà, ngena ye bakalo ko yo confirmer donc faire rigolo à Azaka anniversaire. Ndenge batu balobaka. To ndenge te yo faut confirmer. Ngana lobi ke ngana bengi mutu wana ne poipe ye bana kini. Biso sa émission na nzela. Ba bengi mutu pasa na nzela. Ngana zanga makambo na quartier la teme. Bengi lo bani ki anniversaire batu balobaka. O ba comparer ba mi bale. Ba ba isaka ya wana. C'est rigolo. Mais oui, babi dynastie et bon mamikolo. Nini? Dynastie. Ah ngana ibi angote. Kayo utangolat. Te kuna bi diska na te. O angola ne ko ba diska be ba diska kango. Ba hiba kango te. Oh ba simi se tushani. Mamba bongo fallait ba simi se tushani. Ba tout ba simi se tushani ndenge nini? Et ça bien fait ne mo ka sepela ka sa ineve mo konti bongo eloko mo bien. Le lobe ba to mo lobela ba. C'est ne ba lobela miseni. Na Afrique miseni ba lobela oyebi. Na mikolo ni to ba actualité mususu ala ndi. Ke ba lobela ma étoile na même miseni Afrique nyanga iba kango. Azala kite. Koffi Olomide kam to bimba ko mo lobela yi. Et cette qualité ça bien loka ma bien. Et c'est comme bien salama ke ça bien le ba de ba ko mo landa souffler les kits. Et c'est bien pour nanga. Merci beaucoup. Tomoni kana ba fil d'idée to ke na ngonde makambo ekendele. Tomoni batebele ba bimi pena ba étoile tomoni ndeko na opesa nkara le coup d'appel à une étoile na écoute yango ngana beteli wa zela ngana to sola fait likolo zela pour dire que étoile wana mudio se to ko sala siko ngana comprendre que bino entre vous qu'est-ce qui se passe zela na l'action ngona la bana l'action ngo déjà na siwa ngo ndenge sali bato wala na biso ba mona yango na lobi na yo tala boy tala awa étoile to esa auto mona étoile la Koffi auto mona Mike ya Tyson auto mona wapi trophée ça likolo bato batambola na étoile na trophée wapi yango wa trophée ouais trophée tant musu fan peka ya ka poser trophée batiaka te ezalaka te so ofani na ba waye ba longoli kiti po ba pesi yo trophée na yo ya ba pesi yo nini brevet nango ba pesi yo ofandi yo mona kiti obeni to yebi yango nyonso ko fe mi daza misia oya bimisa ma mebele ayebi makamutu le karakuna ayebi ki bafutela yango pe mbongo mais ko fe mi na niveau na ko futela mbongo te fo fani mo ne mtasala e cadeau bongo apese le mbongo ya ekala fa na kiti on est ba Snoop Dogg wana Snoop Dogg na Koffi quand même ko fa le ki Snoop Dogg aleki aleki na ki legend na ninga ba Afrique oh ko fa mi aleki nini susu oh ko fa mi aleki yemba ani na ko yemba na mbongo pe ko fa aleki OK aleki Snoop aleki na nyoso OK wala sala ngaj de ko fa aleki mais merci beaucoup ko fa legend aleki na nyoso azo représenter vraiment la Koffi aleki na nyoso tu Koffi aleki na koyemba Koffi aleki na charisme Koffi aleki na koyebana Koffi aleki sinon ça ngabeta la kinya obeta ti obeta wapi nanga ya hotelai ça ça soupira mais Koffi me ça beta obeta Koffi me ça que les tasi na mboka na bango obeta na salle nota gaya aleki Koffi aleki musika merci beaucoup wana tokomo kende sunu kana vif sujet na biso
Landry Mikolo to comprendre tes ayo ezana merveille ramboise confort na yo. Qu'est-ce qui se passe na bana wenge musique à maison mère. Bino na Sankara, qu'est-ce qui se passe Sankara tu as tanga ta komona binote. Te nga pe na niveau na été. Oh, on nga pe na tanga komba Noël. Nga niveau na ngai, nga niveau na ngeza Noël. Noël le nani. Oh alors yo senga bilamba na mo fleury. Oh asenga ba conseil pas confie na makama musique. Oyo confia full orchestre na ye asala orchestre na ye. Oboni ki ana niveau na te po ko tanga na communauté te. Oh, ete ko na Noël ngana so ba Noël. Ngana yebi so ke Noël. Noël lo oyo yebi ke oyo yebi na moko. Ngana so oyo yebi na mutema na yo. Ngane na lo be na de Noël. Ngabe mongola sana niveau na ngatia. Te mena miso to lo baba bisaka d'écoute domestique riche. Ah ba mongo a bien stable et tout. Yo zo ko ke ba programme kutu ba bilangi japonais pousse. Oyebi muto asa calme. Oyebi ninga sala. Ah ndeni. Yo mona bana Sankara na ndaku na ye alasi bana na ye na lakso bana nanga to sale mission na ndaku nanga yo mona da bana Sankara na ndaku na ye yo yebi mwasa Sankara oh ouais ça vie privée kasi yango ni ba yebi so vérité yo yebi mwasi na ye te biso to ba ka osa oh yo mona da mwasi na ye mwasi na liboso ko mene muna mongo aboya ye na poto oh o amema ko amema na kini o amema compte bangulo pa ya Noël ah Noël do lo bando yo kana bete na yo yo mona de Mongol Sankara asale mission de na katanda kuna ye apresenter mwana nga liboso o mwana nga mibale nganda kuna nga ngoyo mwasi nga kitoko afala sabongo riche ala sabongo ala se nganda kuna ye ala so wali bana la sino costume lokwa pe ba costume na la taka nga ko la tango te Landry wana ba costume la taka omoni mutu akufia bina mort omoni longe mutu abimisa na mort yango to mona ke ala taka yangwana tuna batumba ba yebi yango na kati ya park sa ba yebi yango ba biviera mbo tindi bino to nde nga konfia ko tinda ngate nini kazi nga konfia ko tinda ngate konfia ko bangelo tenga na ka soda d'esprit ya konfia lomide donc ava bombe ko mapa konfia lomide ko me pananga donc makambo tuza musu mongola sala konfia lomide yebi yango te ngade muna sala ngale muna yebi yango nga muna yebi yango na wali ngape na utake na wali vides internautes ndeni omebi na mala lati oh nani taso kaso yoji oh nani oyebi oh nani on dirait vieux rambo Kofi oza nord bilamba or oh Kofi non la na niveau te ngai te o pena message diamant mu te sala ki yango tala na sima diamant kamera yo so mona ngo moni jino ko ede biso si oza maison batu tu basala diamant batu basala diamant na mboko Congo basangani beli bakina ba Amérique bakesa la Kofi bilamba o yango OK ça va or après sur le ngolo ke bomba ngo ah OK wala uti na waba ngola kuna te we uti mu libanda mboka we uti pena na ka uti pena libanda donc ngana esi yango bilo ba shere za na kati ngala rosesa ngo ba diamant ko ba diamant tu fais to basangani ba didi kinwani ba tsa chombala ba veda biso ba Dauda muchoko ne ba ono tu basangani te to pesa Kofi lomide respect to sale la mamo pe ya or ala ta rapia za la ngata la ni japonais soda d'espalata yango omoni ye te Kofi vraiment mais Landry sikondo to OK nango na liro to OK na marambo yo Vieux Rambo a soutenu parce que le 30 juin awa concert munene betama réconciliation wenge bana wenge tout ba beta na stade Martyr Vieux Rambo a soutenu bango siko yo comment te ko yo chama perturbation na mambango Vieux Rambo a soutenu ba petit na wana wa yo mo vie wa via utile libre vie te ala ba déjà que a soutenir bango mais ça ba soutenir mais ça longa bo mutolo ba bongo via zo soutenir ni ayebi que gospel mu de beta le 30 juin faut ba bien gospel mu de beta le 30 juin gospel bo mo na fiche de communauté eza bana wenge musique 4x4 BCBG bonga na yebi yango te événement munene bato ba ozela kale o ba ozela événement munene saka ke confirme de disque ne les gens ne mutezo bima ngala yebi na ngango te esa na événement te événement ni événement ni ba ketala nani ko événement ça le ko ba ketala mun événement des a au fala ko betala Martyr eza génération sika fala zo betala Martyr yango des événements fali les événements bon les événements ka wenge basangani yo moni pancarte ni ya munene na ville ani olotambola na kitabo magasin moni pancarte ya nini jour on est comité là et comment arrêter ma publicité banara fan et c'est événement ni ngai be événement tiens événement munene ça que réel et auto sa coupe événement munene ça que yo confirme mina so bimisa les gens ne kala mingi te mais événement de angwana bo événement ni webisanga événement ni
événement ba mise musu basana basila neti mutu le mela bina fila leki apparemment on peut position moko boye ne tokele mais nga position on peut se ninga na de quartier là tiens nga mwana soutenir ba quartier là nga na za kofiolo mide nga landi japonais nga na lokwa ndeni omoni ba mise to quartier là te ba longwa wana nga na lokwa père na bango nga na lokwa mwana ko nga na lokwa kofiolo mide nga fona batela bango nga fona soutenir ba mise so quartier là te nga ko soutenir ba mise ko se musutia kwani na soutenir ba bina file uta quartier là te o bo bina file sa mise na oh ami c'est Fabregas la maison mère ya okeseni maison mère bina file sa mise ya okesena bango na te bina file sa mise ya Villa Nova kasi Fabregas amona wenge musique maison mère c'est ce que ma beda ce que bina file sa mise ya bango makam otila babilo ko wana yo ngana biso batebe ba comprendre musique na ba osala lemba ya pamba ba komiso basangani ka biso to bana boite lo ba bi makam okesena yo moko nanu neti bina file lo ba makam okesena ye moko emela ko okesena zani siko yo na email problème ni oza problème na email ya ona oza problème nini oza problème lo mo te mise mo asila na bina fila leki aleki na mbongo aleki na oyema mo te na tina ngamo na quartier la tete pour le niveau quartier la tete akoma kututé niti mise na biso ni on comparer na email to leki ale ba mo to ba leki olingo banani donc siko zela na on kende no malembe to ke malembe penza landi siko na liro yo nde makambo bando kende le kala mingi te awa la semaine passée qui Fally Ipupa na Emilia moi tiraillement ezalaki ezalakuté bino bo siko seke bino bozo pouyer Fally mamba zo sala mais nga makamuto fala osala nga na mwana na bia nga ninga sana fala za mwana biso fala za mwana biso nga lo sama mutu fala osala tamsu mais ba pas comprendre pe fala za na niveau ta ko bunda na Emilia boité poani yo na poani esika fala zo tambola ne esika mwana na zo tambola eza différent Emilia ne obenga mwana ana mukolo ni na âge na expérience musique ya mukolo ndo pesa respect yo kana bisao na musique asala ni te na expérience ya nini asala loba na sa musique akala batata kala expérience ani fala asali mama daze abeta wapi wenge comme musique ata na disque wapi ka musique akala ti bo musique alelo ba mo ba bani makamuto sala ba fait 5 ans bamba kala ti mama lelo te me quartier la tête wa mama kilelo même kufa kana kilelo fabulous akolukai naza olukai ba mise misi o nani o masa Tanzania Diamond na olukai mote ko feza ka mamba sika ya kilelo me bango bana kilelo te mwana bino kaka akala minita o te ko luba awa na Afrique na Congo mobimba ko représenter na kene ko représenter RDC na CAN amone ko fite ko le baki mutu muso azata pa ye yo soutenir ye mutu ali musicien na Fally Ipupa musicien Fally ninga yaki na kanya ne asa ninga yaki présenter bongo tama ko présenter ba to ba lolo ba bongo ba to ba pesa ki ba no site ba pesa la ki ba ba ni asa musicien na uchi wapi auti Congo RDC musicien RDC mwana ya Koffi Olomide mais ye moko alobi mutu azate alobi na génération na ye comparer na Fally te fala za mwana même Fally ninga zawana Fally ninga fanya ninga sosola nanga Koffi ako comparer jamais na Fally opan aza papa na ye mutasala ye mutasala bongo Koffi opan wa kutulo bano kutango te alobaki na bano batsaka minoko bana ko bana bano wapi bana wengeti ya bino bana wenge do ya munenga la bana alobani bana wenge mutasate bako benge kuna po abunda bitumba na mutu moya wenge uyo bia ngote bia anniversaire a Fally te anniversaire nani ya Fally oyo biete yo ba ono etile lote obima mona kini te yo ça non pas to benga se ba tumba ba masanga basala ba biso ba anniversaire a Fally to benga to ba mutaloba to benga loba to kocha mutaloba bon biso to ebiti ka to na miso pesa direct ba to ba hotela biso to benga ta moko ya loba pe ayo loba masa ya lobelanga atuma to ya loba ya loba ya ka ya loba te polo na polo tesa bien mais ya loba polo na tesa bien wana go gagne polo bien loba siko isa biso anniversaire a Fally ça kana yo ba kino ba loba ça fait rigola. Ok, faire rigolo. D'accord, merci beaucoup. On est d'accord na bango. Bon, il tient au c'est bon Gogan. Yo ko tshela Gogan ko tshela makambo ke Gogan na za maître. Gogan na za danser. Ko tshela makambo te. Atuma tuba merci beaucoup. Voilà, ngena ye baka lokwa yo confirmer donc faire rigolo azaka adversaire. Ndenge batu balobaka. To ndenge te yo be confirmer. Ngana lobi ke ngana bengi mutu wana ne po ye ba la kini. Biso sa émission na nzela. Ba bengi mutu pasa na nzela.
nga nazanga makambo na quartier la te mais bengo lo bani ki a différencier de bato balobaka o ba comparer ba mi balé ba ba isaka ya wana c'est rigolo mais ngala ta griffe que babi dynastie et bon mamikolo nini dynastie ah ngala ibi ngote kayo utangolati te kuna bi disque na te o angola ne ba disque la ko moni ba comédien na biso balinga ko ba patron ba zebele ba patron belé ba sana ba na kata ba comédien wana o na tangi desi mutu ko sai grand poète sai patron ba comédien aza patron ima mebenga patron aza patron akolo ngape bemana ti point noir aye nango to si le roi mutu ko sai nani esobe aza grand patron akolo ngape bemana aye nango to si so mutu ko Caleb aza patron ba patron ba zebele wana donc bakolo ngape ma mélodie ba ye nango à part ça dans le gouvernement na biso pesa nango pe bien pour ça na biso pe fati ayo karabatu on s'appelle quoi la mélodie ça monta tourner malamu na Congo a CPC ba congolais belé donc bata na ngote ba lela na mélodie kitoko basa mamolo kitoko bata pe muninga la bango kufi on ça témoignage mo pona ye na ngo makasi nettement ah na ngo makasi be na ngo moko mais yobi kani na tamboli troni na sape mission mo be tango boyate mais na témoignage na makasi ya bien ponga na mimi na mimi to sanga mingi na masala nga misho boso na pululu tono fona pena bango tono za mama to sola bango bien bon on fana tona point noir tout ça bango bien parce que qui aussi maman minke ah merci beaucoup to comment que kababi kuna le place lié pour que na aussi maman ba gregi et ça na ngo bongo te tango mélodie ça qui kuna na point noir point ba lolo bateka simba kiss quand le temps mona batakufa mona makambo batika biloko wana baye ba pe bango pe ba kokufa lelo ezala pululu lelo kominani batika biloko wana to suwe maliwa mutu to kumisa rango te to lela randi na mutema peut-être molimo na e pe manaki voilà merci beaucoup Landry japonais to sepeli vraiment ndeto yambio na mission na biso mais to comme na suka moi liloba na batunyo so ba Holanda yo ba fa na quartier la tenyo so ya mopa mokonzi ba sepeli ko mona yo lisusu ba Holanda yo okobisa bango nini ngolo ebisaka bato ka kofelo midaza kitoko via Outeri da Libreville ayaki déjà via mon continuer ça na terrain calamité ba so disque na biso les jeunes o ba oyoka sindi le kier ndenga yembi ba oyoka pe kofelo mide ndenga yembi ayina batia to asika o comprendre elo okala kolobaka ngala kopesa ne conseil na bato belé ndeti mutu wa Noël o comprendre ola so nazo ebisa yo Noël ola nazo ata koloba asala nini asomba siège ya orchestre ne ska ba répétaka atika mama ofutela peso sopai asala pe ndenge nini aluka conseil na pesa ye asala pe na mariage nanu bato ba mona pe be asala pe na mariage wana vie privée na it ke artiste za na vie privée te et ça na bato to ba mona yango et ça la pe bien il a ça pe bien neti ba confirmer ba sala ba mariage ba confirmer ba na ba studio na bango musique bango mo ba na la be na bango oyebike oyebi conflit central on comprend ma mère nanga da bato ba sala bongo bato ba ibaka yango wana musique à maison mère orchestre ça la ba star et bisa ba leader petit le bato ba yebi baza na studio bata ba na studio te me ba bimisa wenge mo bimba nanga na studio ba bimisa ba leader ko ba kanga neti banani o ba ebelet na ba do tangelo MC ba leader ba atia o ba faire gola ba mana wenge ba pona yo ba fabu yes o tangi ba mana wenge te nga tangi na bango te nga tangi bango te nga tangi bina file za mona fabu yes oh yanan musicalement mwana nzambe abimana fabu gas abima na bima pa na nzambe orchestre ne bimi senza Villa Nova vraiment to kabona biso sisa na to sisi na yo Landry japonais yo soldat d'esprit libindi moko Landry japonais yo batutu balinga Landry japonais numéro bureau zaka 085 25 21 961 surtout bengani to kozonga na pesika batutu na kati ya Londres wana na Londres mobimbana na pesika Thibaut Apula mota tro tutu roba na pesi Mike Mosisimbi na pesi mota tro sika zaliba na to ya Londres ba mama wiva na to na pe mota tro na kati ya Kinya na kopesa kaka Dota Dekanda héritier Vuki na la crèche na pesi so mote pa ya Kelimbenza super boss Kelimbenza na pesi boss Canada ve na biso ko da mboka ve Willy Musheni na pesi so mote to mère nanga na sepeli tro ezalaka boite to continuaka na spikaka yo ba mangoli ba vanda kimia yo moyo zo relève ba bien njora olobi bien njora nda longo yo ngana leki bango nyonso oleke na oh ngana leki ba tutu balobaka na TV mutu moko te aza na evre aza te ngana na evre mopa wasala fiere omona ngo te mopa wasala fiere omona ngo te eza evre kuna bango soso ofele ngo bana evre nini
bana info etenga na l'équipe bango nyonso tu wana nzongo pe eza okese na ye koloba te ke nzongo ngana te ngana bandi ko ngana za premier porte-parole premier soldat premier mutu aleki na TV na kati ya quartier la te zanga langue japonais te ya bani musala koleka TV na kati ya pa BCBG et pas JB Mpiana ngande premier et pas Koffi Olomide soldat Koffi Olomide langue japonais atike na nini atike le poste ngana binaka ngana mata podium ngana koko ma sentinelle ngana koko ma cuisinier Koffi ngana koko ma mukala Koffi panga biso mtoyena mukala oyebi yango biso toyena mukala na Congo o lelo komi na normal bato ba mona ba petit normal ndi choza bo mère olati bien boye osimisi muninga lo saki biso mtoyena ngo siko nga tika ngani mto wana memela bato basaki biso mto bandi yango biso mto bandi kimukala na Congo ma métier na c'est bien félicitations comment des métiers mo kitoko mutoto mo mona normal la présidence ezali président na mikala na ye ba passer ba na mikala ba mo passer à Toki muto kapesi mouchoir na ye eza na ko mona normal masa to zimbonga muke azana bureau na ye mo benge bureau et ko mona normal biso ba mikala OK mona mukala merci la bonne échange net ba masa no to basugo ba zela rayo ba o cela faut que lo bima ba kamanga no bozala bangwana apa bonso plante ça selo ba mikala na yo et comment les nga papa ko benga ba bureau merci beaucoup sio biso to yena na kata Congo ngam na ina ngo merci ongayo premier mukala ya Congo mobimba do yena ngo apa mangama ba vile so batabulai na ninga ba génération ba Koffi Olomide ngam na yana ngo langue japonais soldat d'esprit libini moko biso to yana ngo lelo koma na normal mo tuno koma na ke obi ngona ngaite mukala batu nyonso boza pemena ba mission botambola na bango ba musicien uyite na ba pasteur nyonso bola omona pasteur hotel ba yotikele mai mukala na ye wala yotikele mai omona président na kata présence ba mutu ya asimele lettre pe mukala na ye wana merci donc suka merci na yo na merci beaucoup mère Goyamba au journal lelo merci beaucoup donc les amba suka te to ça na yo merci vraiment en tout cas to comme na suka aussi la pesca madame Julie Lubaki mbota trop maman na Sylvain na Jedidia Nadine Soki na Belgique Chanel Lubaki la pesi staff mama impact mbota trop docteur Paulin la pesi mbota trop o apera yeso e bien o dazana kin la pesi mbota trop la pesi ba tout bazana kate ba DJ Mbi Obama ba retour na pesi bango mbota trop vraiment merci beaucoup biso peto pesi bino ba merci et belende vos acquis vraiment non la pesi les atterres na biso vraiment Gino Massampu na pesi mbota trop nana lisuzo te ça ba ni bale na mo ibona na lisuzo ça souviens Dieu merci Mbadinga Dieu merci Mbadinga na pesi mbota trop bala mwendo ye bana problème na merci beaucoup n'oubliez pas de vous abonner massivement mais vous santé commentaire la bino remarque critique et au la biso plaisir et belé donc comme même son en tout cas tout mon ami bambala déjà bye bye.